la chaîne de sexualité, la chaîne de qualité, la collecte à la chaîne de sainteté, la collecte à la chaîne de sainteté, la chaîne. Bonjour, bonsoir, na air écoute libino. Na pesi bino bino na sotumbote na kombo na Yesu. Merci beaucoup na bandeko yo ba s'abonner déjà na Mabia Star TV. Merci beaucoup na bandeko balanda kanga toujours nzamba lola asala bino bolamo. Yango na pesi mbote na ngaming na ba mores na nga mbote na ngami na ba more na nga Tike tenzamba lola sabini bolam na asina lobi eloko place wana. Merci beaucoup na bandeko balandaka toujours Mabia Star TV. Obo soute na kangai, na pesibino merci mingi. Merci mingi na babone na nganyon sotou. Place bozali na pesibino mbote mingi. Merci beaucoup na lisungi na bino. Pambate na lobaka toujours ke emisyo za emisyo ya bako Angola. Bako Angola vedi, bako Angola na bangoles, bisun tuza mutu moko. Nasi na lobi eloko plus wana. Yera bi bande konanga o ebi kenan asabonete. Sabone na chaîne Mabia Star TV balobi makama bien. Eza kuna na kati ba scénariste na kuna kati balobi kolamba totaka pe na kati masolo pendenge hein ndenge ba pe masolo to sepe kuna rubeta masolo. Ce qui pose na besoin cela suki bomo na suki kaka boy babi toujours na kati Mabia Star TV. Plus ozali bande konanga to kozanga te ko poste lo peri ki na yo na mboka ozali e kokomela na bopete nyonso tout. Nansi na lobi eloko. Merci beaucoup na bande ko yo boza deja na kati Mabia Star TV. Merci beaucoup ndeko talinga yo miso na nga esepsio o ne na zo loba hein baksa na nga ndenge seksa yo. Donc ne matama na nga seksa yo donc s'abonner na chaîne Mabia Star TV. Babi boko zala desute. Merci beaucoup nandeko oyo apesinga lisolo ndeko Dorcas na kati ya Allemagne. Merci beaucoup na confiance. Merci beaucoup nandenge apesinga lisolo tebeto na kati Mabia Star TV ke bandeko batsa ba commentaire oyé ba lo oni okoki kosala. Yango bandeko nanga lisolo na kobeta eza lisolo ya pasi pena mawa. Soki olandi lisolo ndeko na ngai botsa commentaire. Tango ndeko na biso Dorcas akokota na YouTube tamba lokota ba message ayeba eloko nini akoyiko sala na eloko nini akoyiko sala te please bande konanga boche ba commentaire bo aimé vidéo bo partager massivement et kozala bien mingi pa matin na lobakaka ke likoni moko epelisaka moto te mais soki te ba komi bali misatu moto ekopela enenga lo ba place wana ke nazana beza soutien na bino nazana beza aide na bino na chaîne o bande konanga weza chaîne na biso moko ba kwa ngola to soutenir ngo titi ti nasuka balobi pe ope azape na lisolo bande konanga kozi tete bande konanga o contacter toujours nga na YouTube na Facebook nanga o komelinga na ko zoom sete ya ko répondre bitke na Facebook Mabia Star Television na zawa bande wana ko komela yo o pese nga lisolo ya koloba. Merci beaucoup na bande ko bozo soutenir Mabia Star TV na pese bino merci mingi na bani na ko pese merci mingi balobi na Christopher Songo balobi na kata London mo balo azanga ke lo kote na push na poche na e vedi ce qui a lobi promesse a concernant bo petenyo sa tout na si na lobi lo na pesi mbote mingi place aux na kata London sans oublier na pesi madame Dauphin mbote mingi babi moi soit tunda be pisse babi yo déjà na kati ya London sans oublier na pesi mbote dangai na Willy Church balbi muyanza muyanja drift na kata London na pesi mbote mingi na posente ya kupesa mbote na nga mingi balobi na PDG Frank Ozi babi mkolo ya extra large balobi tozana ka moko na kata London babi mbale ya mandefu sans oublier bande kunanga na pesi Platini Ilunga garçon noir de Belge na kata Belgique ya yo ya wana de la part de Mabia Star TV na sina lobe loko place wana. Merci beaucoup na bandeko. Merci beaucoup na donation d'Orcas na lisolo o pesi eza passe pena ma remet zo beta lisolo o te bande to koko sala ndeni boku pesa ndeko na biso ide ndeni na koyo kosala e kosala biso nyonso tout bien bandeko na ngana zo ki lisolo o epande na biso d'Orcas avandi na mboka ya Allemagne ndeko na biso d'Orcas avandi na mboka Allemagne ndeko na nga azali marié
neto baka ki toujours toujou ba mwen lo kona katama bia Star TV do nam sa mobal ba ndeko nanga azala ki marié aza marié azala ki te maza marié aza na bana na emi balé na mboka ya Allemagne yon ba lobi ba ndeko nanga ibu banda ko partager bo partager bo partager ba lobi na ebi te soki ki sangala de Luxembourg soko lobani ki sangala de Luxembourg soko lobani na lisolo tia mon commentaire na yo et ko sala biso bien makase. Ndeko na biso ya Dorcas ni na toloba awa aza marié aza na bana mi balé ndeko na ndinga expliquer nga li solo na ye bino mo boyi bande kwa poto soki oza na poto oza yo moko zo sala nzamba peso makazo zo sala oza na moye loko bande ko yo bazala motema ko ele bande ko bazanga kate amoni ke ye aza yo moko na mboka poto abite abing sa leki na ye kaka leki ne aya kusunga ye ndinga zala kaka normalement to baka terme ya kusunga no mezala te ke ya kusunga biso mingi mi bande ko to bing sa na poto zani poto poto sunga ne vi na bango moko ezala te pona kusunga biso mate na mboka ya poto bande kunanga bande ko bobengisi bato toze ebele to bengisa bato na poto bato to bengisa na poto eluka ke ne classe eluka ke musala eluka pasa la vie na ye akozala wana teka na sama kolona yo asela ko musala eta ko na bana eza mingi rare pamba te yepe azana besoin aluka vie na ye ndoto bake na bengisi ndeko pa sunga biso ezala mi ko sunga biso te za poi moko ase sorti na vie na ye na ase na lobi eloko place wana donc ndeko na biso mwasi Dorcas abingisa ki leki na ye na mboka ya Congo abingisi leki na mboka Congo me leki na ayaki deja na âge à 17 ans. Aja 17 ans, bandeko nanga deja ya kokola. Aja 17 ans, mwa nazo eba deja oso na sali boye. Eza mabe oso na sali, eza malamu na aja 17 ans. Eza mwa pasi mingi ipa mutu. Akosa yo makasi tina nivou bakosi leki ya ser, na, ya ser Dorcas. Ebi bandeko nanga boye kalisolo oyo. Eza pasi ipi na mawa. Nyanso Dorcas abingisi leki nina aja 17 ans. Bavay na mboka ya Alman. Bavani pe leki nipe ya koti bako ndenge zala akarake. Leki na ye ya bwakisi ye, tout ça. Nandenga deklara ye mwana pe a vanda pepa na ye nandaku. Laki vana sosali mwana vanda nandaku. Bavanda kana ndenge zala kako vayena leki na ye. Bazale ma très bien, problem mwke zala kite. So ebi problem mwke zala kite, wano za alobi eza lokola akosi. Meta ke batu, plas batu bavandi bandeko nanga problem eza nga kate. Me zala kamalamu mingi, soki problem ezali, toye bandeni ni ya kubungisa yango. Toye bandeni ya kusil sa problem opa mate fami e panzanate. Na asi na lobi eloko place wana do ba problème ya lobi ezala ki na mezali ba problème o te ke o ya ko pesa mutu pasi be ya ko xa mwana wana pasi ezala ki tere ba pa mi kembi ezala ka ke place ba vani mi sat mi balé ba problème ezanga te ba discussion ezanga kate na asi na lobi eloko place wana donc tant bien si mwana na ba vani na poto ba vanda kana epi bien tout ça mwana pa komo ke pa ko on epi ya ki alma hein azo se sorti très bien vraiment lang pe alobi pe lokoy mo age moi 17 ans mutu ezani te bongo ezamo a kulimba mingi ezamo kulimba mingi kwa na sasa niki ba ko non sa tous ka classe na ye au kini ba temps plein to binga ka mwana ko yeba vraiment langue loba ki ozala sok pindingi ni na age 17 ans poto yeba langue te pa mate mutu ne zana no fresh na sa na belo ko place wana donc le ki ni pa kote ba ko alo na ba ko réellement donc le ki ni ça va leki na kina bako tout ça skuta leki na kina bako na minute roba leki na enorme age na yesu koyo eza 20 ans age ni akokisi 20 ans ndenge donc ça explique nga leki ni akokisi 20 ans sikoyo na 20 ans leki na akokisi bande kunanga bavanda kapi na mobali na ye mwana liboso bande kunanga abota ke na miso ya leki na ye mwana mibale pe aboti pe na misu ya leki na ye. Donc, leki ni baba nako benga ye tantine. Nenge zala kaba na poto. Misa wabenga mi ba tantine ba tonton. Donc, leki ni baba benga ye pe tantine. Epa ya bana ya yaya na ye ba vanda ya ma bien. So, yipo ko yede. Aba nako yede. Pamba tazalene ni pa na ye. Azalene kufana ni pa ya na bango. Azalene ni pa na ye mkote. Na age o azala ki nango yana ba oninga te katika ya bima bia ke na social yana linga ki bongo te pa mata bivia social ndenge ezala ka linga malibekto na vuma te ezale pa ya leki na ye me na ndenge bavanda ki na ye esika moko me bande ko nanga eyo koma na mama moko boye mwana wana tanga komi na 20 ans mon caractère comment changer il y a zo comprendre que jeune fille am soutenir musala jeune fille zo bouder mon caractère am soso na tina ke ming c'est normal la boy ni musala c'est normal la sala boy il y a banako comprendre banako beta cara
ti e comme na niveau mon so parce que suka tiki eloko ya rolamba tam suka ebisi leki ni kilamba biloko ngalo kwa ke musana rosé sa pourquoi olamba déjà occupé ba leki na yo bongole sa bango tout ça tout ça o mona tanga ko ya ba musa o mona leki na ye alambite amsalete alesi karabana biloko bana baliaka mona pesi ba musu biloko bala bala so biloko bala ba to benga ba take away ba malewa so musu biloko malewa libanda aye alesi bala bali na bango mo ya na bango aye atuna bi ah ya ya ndeni biloko za ndeni bo bo se pili boli amne biloko libanda le kazu ka zote to se pena musu ya biso biloko libanda ke fufu bi loso yango moni na zaina mbo na ngaya mona kene ke osoma biloko ya kolia ya ba ko comprendre mais abane ma ko zwa male ki na ye bien vraiment te parce que ide moko a mabe ezala ki te na kati ya bango bali na le ki na mon akaka les gens normal sauver na moto et mon bac après et mon go hein moi comment tes alaka et mon moi qui tape alaka donc il y a né vraiment abané moi qui peut vraiment te si na niveau moi we komi les qui naé a komi vraiment impolé bi la star les qui n'a quand même impolé am surtout tinde boazo boudé yo ah na comprendre te na mon carbone na les qui si tant mon somo na mise on ban na go tinde bo mazo boudé tant son ban na go mise les cambo mon somo na ko boudé pas mon ben né abanoko manifestant vraiment mais pas yane vraiment ben mon manifestant ou yane mazo senti que les qui dans mazo boudé ngai c'est comme na maman ko boyé ya ya comprendre na été akena ka musala aké musala na é les qui peut pas akena pé classe aké ba ko na é tant azu azu ba les qui na é na crèche ndenge za la kaka ben na ba on anda ko beso mobali na sisi musala avant mbala les kani azu ba na ne za la kaka ke bozo é dané binon sutu na kati ya famille bibande kunangeza pasi na mawa nzoka ndete ke mobali ya Dorcas akoma ko bimana leke ya mwasi na ye tozo comprendre te makambu oyo zo uta wapi makambu ya salite mbindo kele oyo ezo uta wapi donc abana ko bimana leke ya mwasi na ye mwasa ye bakate idepe ezapeta kansambane mabe eza vraiment te place wana idée peut-être qu'il a raisonné les kiné mabé akoy ko sala e boy pe akoy banande ko na mobali na e idée wana pe ezala ki été mais ba yo ko mana mama mo boy bande ko na ngande Dorcas expliquer nga I'm sorry de Dorcas expliquer nga bi la star et comme na mama mo boy na so comprendre les sous les kiné ngati impoli vraiment ko e mati a décret ya décret a tous les kiné makamo zo sala ngue pa nani uzo sala ngue pa mutu mususu epa ya na yo likina ebise yo makamu nino uyo monyo ana makamu nina zo sala yo na bieza pas pena mawa nga ebite pati vunda soki kuluba nini na zisolo na kati ya France tsa kumata na YouTube eza deja bien yo deja super bien deja pati vunda na kati ya Panama nga ebite soki kuluba nini na station na lisolo onde komwa sasa na bezo ba ide na biso de to komaka ndi to lubaka e ko sala e bien makase na minute wala bande ko nangai Dorcas yana tuni normal za la raboité caractère e routeli wa bizeli za la raboité pa na biso nga na za yana ya mukola musika na za deuxième de la famille na za mona mi balé yo za kuna suka yo za mona suka okupusa na teke hotel mo funa munda ko na o manke lo babo non caractère route wapi mwana yo kibongo avani nien ti e o senga mama na bangu a o senga Dorcas abise ka itidu gum asenge excuse na ke alma kwa ndenga explique nga itidu gum o itidu gum ya ya e silele ki nango mina mama moko boye senga biso Dorcas a comprena ki te atini Natalia bi Natalie ke no somelanga e loko na chef africain mwe loka kulia to lia Natalia ebiseke na lembi mobali nupe azawana awose elo ute esa koko sala ba kok site kakanga Dorcas alobi la star nazaki tellement choqué tant alobi ango mobali nanga pe azala kwe na sur place na vanda ki nie makasi na lobaki ate loko moko te na leki nanga simano na ebise leki nanga na ebise bite bite ngo ba pardon pardon na tindi ndeyo na tindi papa na binote abina souleva ki moya papa na baite ki mobali nanga na bi ke na tindi yo me na tindi papa na binote ya lbi ya ngape na uchi na, na lembi na ngai na uta ba ku na ngai tusa tusa na ke na ngai te mobali no mwa ki no so manga ngai ngai bi la le apenga ngai ngai ngute
ya na bonga bi okobimoke noko somba na mito na temo bala zalaki wana yoka ipi mwasoni ayebisi mwasi na idoka zabi doka sitika bonga matobi mato kende njwa neke mwabala yebe deja tina ba impolite sone kombi pa mwana wana mwabala yeba ki merosa la sambla doka sabi tena zana paswa wabimate na lembi ya umu na tinda kie mwabala bi oke komila nga bilo uzana beso somba na kino sombe la yo doka sipe ide zate azulabila star na zui papie na fey eh pardon papie na big na bani ko koma sombela nga inga loko zoke na mutuka somba nga inga bakisa bo box ndengeza la kaka shopping ya ndaku pa matabi biloko esila ki mobane tanga kei avant bana kende leke ya Dorcas ava telema tanga temi na salon pa ke na chambre ne ya telemi akis oto baka choli ya tien amati donc ke ko tanga chambre ne yana ye alubi la stana zung sabi Dorcas wanzo chabo wanzo tana nana za muninga no awa abidom no Dorcas a comprenait même poli mo koma ki ya dose unique aibi sa lobi bona ko yoko ko chola sumu no na ngate na sa libre ya ko chola mo no nga yana bi ok merci na mapambula yo lek na zung se ok apambula pe abi la stana ko la théâtre mais théâtre te yona lobi Fula mazambi. Babi etwali ya mboka. Babi raya kitendi. Na ite soko ulubani na lisolo. Tia mwa komate na YouTube. Esala mwa bie. Fula mazambi. Raya kitendi. Babi etwali ya mboka. Ezende yo na kata France. Sans oublier balobi Yasmine. Petit frère de Gina kata Paris. Ulubani na lisolo oyo. Bande konanga tango tonton wana kei akosala ba course nae akosumela mwasini biloko ya kolia na mutuka mwasa bila sta na bengi leki nanga kita ayipa kita asale ata presque ata 10 minutes pa kita po ya place kana zali po zanda una mwanza ba chambre ka ya se kita po kita bi pa bi makana salon na bila sta asali 10 minutes na fani sina ipse problem nini soza na problem pona nini okozela teke papa na mina deplase osola nanga pona nike impolites ozolo bango bongo na misa papa na bino nga na tindio etake mwana oke na osoma biloko olia paske biloko olia esili yosolo baki olembi na okende te soko utina mobali na mobali na ope aza oselo takende yoromba karakter ozo ango wapi ozo kopia ango wapi ce qui problème les ali ozomo na changement kat na ndako zo sepela te bina caractère nanga yaya na yo bina caractère ya papa na bino yebisanga donc ça bi mabie na zui moi tana kana minute mo bana nga mail bana ko sa shopping na zo swana mwana mwana zo pesa réponse te mwana zo pesa réponse te na telemi abina ko te kande le kaki li papa na sala ki na ona longo na bambi te na bambi mwana pe azui li papa zo si pa tanga moni bon moi c'est à beni bili la bi oyo c'est que ma be koti ma be moza na katre na zoye baté bala mon ton azung c'est li papa ya na bango ya la bango bi la star na tika ki na bakini a ni ho aki na chambre na ye akangi porte tanga kangi porte abi le kai ba 30 minutes mba ne pa ye pa ma chope za musikate ba na ye na biloko afani simo bala bi na zo comprendre te caractère ya moi na oyo moi na biso azala ki boete ali oyo ekomeli wapi karatero azango wapi tena fani se nazo so anaye réponse a pese za ki bien te quand même nazo parent na kora o supporter réponse na ete nazaki na li papa na bambie li papa ya ki bon azuli papa a lokoti yango azung sa bambinga na ebite problème nini tamu suna zara katina simbotika na ye. Uwebi seye makamu mabibi ete wana sikoto tu na mobali na osu wana mobali na ye. Wabana bi ah. Ngana suwane makamu mabibi na sansi nini. Bina seni mabibi na sansi nini. Ye aza mwana. Aso kula mwana pisa liboso na yebi te. Yomuko yebi ba na mboko nuba zaraka. Tanga wuta kishasa za bien. Nasima na wuta wakola. Tanga vandi. Ayebi kwa oyo. Mi ba zara bangwe mpoli karabongo.
Donc mobile a ébaki likambu ou azo sala. Yon albi Gino l'homme à la taille de Jésus na kata London. Tchama komater. O lobi nini pona mama ou a sala nini na ka ou. Pa mateli solo eza somo, eza paspe na mawa. Kane na lobaka. Nas na lobi loko plaswana. Balobi na ebite la belle wanga. Wanga soko loba nini babi la belle wanga soko loba nini. Na kata London, babi la belle, soko tali mwa si mazama belle, kwa belle, kumwa zate ka inventan ou non. Mazama belle, la belle wanga na repete kumwa na 3 fois, paske na yebi mwa sona kito kwa zana ou. Na yebi te soko luba nini na lisolo ouyo. Na yebi te Chantal, Kimura, babi madame, ya José, la patron, ou luba nini na lisolo ouyo, babi Kolo Chanel na kata London. Mbalo na yuki bunga vandi. Tango mbalo na vandi, yabisi mwasi anayebi na ngate. Yemi fosu analiki na unayebi na ngatazani luka walubate. Mwasi kwa yisi mbana bi, no. Reasono koza abongo te, azamwana. Kwa kuna kansi oba kenyo, luka asali boe, bina woki nonso anaye, natune problem nine zali. Me yabisi sanga ke, ozane lika walubate, azane ka amwana, zaba reasono amwana, no. E komi ke impolitesme, komi adozi mwoye, komi tre dangere na komi wabanga, seke problem eza. Abi la star to suka ka abuna mobile nanga tant to suka bona mobile nanga to matin abiso pe to to lala abonde libana bana ba ke lala te mendo zemo makele ya zolu banga zolu ba na leki na la bana ba kuma ko ganga bana ba kuma lila te na bonde libana bana ba kina bango bana ba ke lala tant bana ke lala abubande kunanga mama pe akepe ko lala tant ke lala bi la star. Tolani na biso abele ki après un mois normalement na kipa susu leki na ngate ko kipete ngi batek na kipakete bona bono mais dans le sens nini ke ba kouk se belina ndako bandaka balangage na komo katela katelanga nga na zawa na komisko ko salanga mona ndako na longu mutu na ki na sana mutu mata na ndako ko edenga pa bate na boya makenga bona boy bia make mobali nanga. Abi la star na balance ko kipete ngamuko soki na sisi musala soki singa kina soma moyi loko na soma loko na koti na ndako bina kina mobile na nga na vatu to seli ba course abi le partner na kuma ko bimasu na kuma bana bana nanga na ba olinga soko tika ye na bana te pamba te na mona deja ke reso a komi na ngo e pa na nga soki musu mona sali mabe be mona deranger musa ko beta pe mwana. Donc, pour avoir un problème, nous avons ma bé école, kaka école, kaka. Nous avons un massage place où nous avons un bima, na bimina bana nanga. Bien sûr, papa, nous avons un tiki banana, papa, nous avons un bimina ke. C'est donc ça, la star qui parle en haïté, en vanda kaka, en kaka, en moussala, et bien sûr, qui bako, on est à la nabako, on est à la kalima, à yendaku, soit à côté de l'eau, na cuisine, à liakape. Abi na tuna kete ki blue kono zo lia pona nini ngam na lambe abi non na kipaka ete na mona ka normal na kiparate mais le bi e pousse souma mi kolo li susu mwana ngo le ka Dorcas ba sai diction na mobali nae ba sai diction na mobali na sens nini ke za ki mafuta mwana na pakulaka, na o papa wana pakula, mbala ser Dorcas, zelaki ndenge mwako. Siko mafuta ya mbala Dorcas, silaki. To mafuta ne sili na douche nza kake bupoze ba nini u babi nini, ba mafuta. Azu mafuta ya leki ya Dorcas azu pakula. Kote azu bima na douche, leki ya Dorcas pe akoti. Tanga akoti ya monike, tiro wana bomba biloko. Pa webe tiro wana za tiro wana tira mamba biloko, mafuta ba savon hai, abendi. Ahebi sabi o. Mafuta na mba kumo pakula. Mba sa mafuta la binu ya lingite na mafuta la ngayi. Bosa la kahati. Bosa mafuta la binu. Mwosa sikuwa kompanta tuni. Oh, yaya. Wano zolo bala nani. Kaka ndongo yoki ni nasoba pina zolo ba. Mwana matisi mungongo. Yabi la star na kompante na fandi su kimia. Mubali sikuwa lbaki ni A ni O. Ayabi sika kake. Echidu gum. Pardon. Mubali ayoki bonga koti na shambo na bango. Akyo lata bilamba na ye. Pardon, akyo ko bonga mesil na on. Mwa si suko lobi na mwa albi na fani si mba na bisi. Makamu ni ngezo kende. Ngezo sepe ala ngote. Na yote suyi problem ni nezali na ebite. Abengi ba mama na kishasa.
après ce rapport pas ma maman talande to zalaki na leki na ngabo to zalaki bien mais na moment oyo façon a komi ke impolitesse moko maman okokotia zoloté okokotia misuté okokotia makoloté akumi na niveau akomaki mobali nanga akumi na niveau akomaki ngai tout ça tout ça maman bango bi apona nini boy na ko benga na swana e bina ko benga na phone na yo na swana na ko wa robanini. Donc ça y est, maman, ok. Tant que tu as cours, on a un gars qui a bipé bino. Bino comme ça pour rappeler que tu as WhatsApp. Pas mon attente, tu as bengi bino. Habitant, on va venir à la salle, on va aller à la TV. Tant que la famille, à qui on a bipé, maman, on a bengi bon normal, on a bengi WhatsApp. A bipé, tant que tu as bipé, maman, on comprend que c'est que moi, on a un soukaye déjà. Maman, on a sali sambla. Et pendant donc quand ça s'est lissé ça c'est tout a bénité à tiki phone quand a boy a tiki phone Nicolas Mesa a belle qui 10 minutes pour mon phone zolé la phone zolé là a dit si mon amouké pe sans phone mon on pas une phone et maman boni bien comment soit na manza ka soit na maman boni lek no kuna a belle qui nga za bien mais maman ce que hier ce que donc ce que bani ce que solo ni tasika et pas maman la ba ndenge expliquer nga a comment tel ça maman na bisa to za bien mais caractère ya le ki nanga eza malamu te mikolo bona boy ba mankima yo ko po bengi zoye oso anaye ba pesa mona fani bo mona boy ko so anama mona kishasa donc ça c'est bon oh oso boy oso anama fani pona ni azama mama za besoin so anayo zo funo so anama mama ona zo no so anama mama te oso anama mama te pona ni ona zo obligé te oso anaye si ko donc ça fungoli mais libre mama ba zo kanyos mama ngol ba caractère ou tout le monde parce que aux gens aux obligés aux soins n'anga été y a besoin de nazo benga yo et na y a besoin de mentor benga aux soins la thé nazo na besoin aux soins la thé ah maman on va compter pe l'isolona d'or quand c'est sil bakati pe phone sil tant que sil le bilango maman la banga benga bi non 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 oh comme il est comme sus faut pas nous amener à bébé aux soins les problèmes ni nezali nanda kuna bino mo na nazo bombe lo kamuna ki azo mazolo bate. Il y a un bon pays d'orcas à celle qui n'avait pas de voix en intervenant à moi, pas mon équipe les critiques. Nous avons été qui m'a dit qu'on allait solo sur nos bêtes ou un agneau sur toute réaction à moi, Nana. Dieu que moi, Nana, comment on m'a dit mon bal et à Yanaï. Donc, moi, Nana, comment on m'a dit mon bal et à Yanaï. Donc, bala d'orcas à combien de l'éca d'orcas à souk. Abimaranaï, donc à fait faka moi. Abimaranaï. Si koyo et yo koma na niveau moko boye yala bango ayeba kindenge nini ndenga expliquer abila star to vani ka banda ku boye lek na bi yala za bezana so ana bino ozo so ana biso na za so ana so ana bino problème ni o e lok tanza bezana so ana bino ye ya vandi on a za pe na bezana mobali na yo ya ha alonge papa benga ka papa akoma mobali na yo mona na bi mona pe se réponse te ye parti ka bito ke ni kamuni nga loba. Bande konanga eza passe na maman avant ici papa avant ici maman dit binga ki bengi papa na maman avant ici bango ebisi yaya elo na ebisi binoke ngai na minute nazo bimana ndako nazo ke nanga e pa na aucun nanga na social moi c'est ce que ebisi le ki na bi o kan sonne zoli yo pona nin na ndako za lesité elo ko neza kat na ndako o toto sala yo. Ozo se pe nan ote, osu ko pes, o tu ko se sou même pas remak e pa la ni pa papa la bino. Yo ko obi mate na aj no o. Na aj no 20 o komi nan go ko ko bi mate. Na sans ni ko zana, o sa la kate, ozo ke e baku. Mambo mke ba zo peso so ye dozo su maman ma futa na yo, mwen lamba na yo, mwen sava na yo. Si ko yo so le baki obi, mwen adoka sa so bi sa leki na mi son bali na ye. Si ko bi ko so bi mananda ku awa. Si ko ten ko so bi mananda ku awa. E so rezone. Plus aux autres qui n'ont âge à 20 ans, comme aux anciens socialité. Oui, social a repéré ce sika, mais aux anciens sika n'ont pas encore foutu la courant. Ils ont foutu la dans ma camionneuse au foot à ma bille nous sortons pour nous foutre. Est-ce raisonné? Aux anciens ni proposant, autre que nous aux anciens fiancés, comme ça comme on a Sony, Coco ta fiancée n'en a quoi à déplacer qui ne sika ne t'entend comprendre, mais ça coûte bon côté. Yala bango suka tombo kalbi olinga te okubimananda kutetoza na o awa. Suka bani musala ni wana kulibere yo. Suka bani musala te toza no atito ngoba na musala. Leki na albi ngana zo bimaka. Yala bango abi kubimate. Mama doka sa esu mbani. Oebi sika ya mwala nini.
Je suis déjà comme ça, comme ça, comme ça, comme ça. A zo bo ya kolba réponse ma be, tant sou moi nana ko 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 bim sa secret ses places. Yana bango le bi o lingo linga te ko bimate. Yana bango amati amati likolo. Tant amati likolo abi le ke mukete bo fion moi na mon pe amati pe likolo na chambre balale. Abi la star et le ki sou quelques semaines. Ba 3 semaines boy. Abi si bango yaya na senga na ebse ke ki na zo bima. Ndenge zawana ngai nazo bima lelo olingo lingate nazo bima yela mon père bi yo pe olingo lingate okobimate ngana tozano awa soko zo musala ndo bimi wana mona ko kimwa responsable zo foute mo ba bill na yo ba facture no bonabo mona bi na ko bima donc ça bi la star na mona ko ka film na mat amoni mwana abimi a telemi na salon ke na chambre na ye abimi sa valise donc mona da bongisa ma valise de ma valise à bongi c'est que d'abord l'amba naie et bien on a 4 valises abila n'engage sur ma valise nous sous sonna yaya na mona na nga ou te place au côté là abi a bongi si bilamba naie nous sous tous les 4 valises abi c'est la bongo que nga na abi c'est bino nazo bima abi c'est qui bino nazo kende bino besoin va que na obima te mais nga na obima suka abi to comme ouais la valise na moi na dans aller qui n'est na porte problème il faut que ça un problème le coco biba mais nanda on s'occupe problème yo solo bate. Ce que vous avez dit, ce que vous avez problème, mon ami, si vous avez dit, vous avez problème, vous problème, vous avez dit, vous avez dit, vous avez dit, vous problème dit, vous avez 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 dit, et kena mwana tenge kena mwana yaya ibakite place ni mwana zale abi la star eleki ba de mwa boya bi si mobana bi et ça peut normalité quelque soit bi mangi na kanda quelque soit ngai bi maté mais asa mwana problème zali yo luko benga eloko la onu senti ngate yo benga yo tout na ye asa côté nini mobali pa sui phone a solo na ye papa tanga silisi a pesi mon sira pa bino na solo na ye alobi azali boye na quartier boye boye ba pesi studio ndenge za la kak. OK, problème ezate. Mon sabi OK. Le ko to ebe adresse yo mbala sima, il faut que o mon adresse o sen adresse o mon place azali te ba ke mo na na biso azan en sikabo. Mon ba bi problème ezate on sen adresse. Ndek mo bala ebe ke ne makamu nyonso tu wa no mo na na zo sala ebe ke nyonso. Mais te ma kala mu te ma kasa bana toujours ko bomba. Na minute la bande ko na ngai. Mobile on a pu azupe adresse à moi on a pu ma pièce studio ana à qui on a dû couper moi oh bas solo là comme bas solo là t'es bien sur la bino tu es bité donc ça bien à ébité parce que ça qui baromi balé mobile a bien gagné car que non on a commis ah on a za ah la monie ah za bien bon on a fait un kata pendant une année t'as bon on a zonga moi spédé ça bien problème mais c'est pièce imboté est-ce qu'il y a une pièce imboté ok merci une pièce imboté il y a nakoya kaka nakoya tant que le babon se couille, moi ça se voit qu'un téléphone it. Tant que le kinawa bak, y a na koya na koya. On va le payer à Bimi. Ah, Bimi Simon, c'est problème. Ni na solo, ni na solo, ni na te. Ah, Bimi carré non, elle n'a qu'à être indépendante. Bon aboyé, à cause de 20 ans, aningi a une espérance à vie. Et moi ça va dépenser. Et moi quoi, coller des gens. Quand des gens ban angaba lo baraka, ban angaba lo baraka. Na mitu ana, y a na bonga bi. Ok, problème mais ça te coûte au moins sika, ça va. Et moi, comme est-ce que je suis mon amour, à Bingi, il y a bon, il y a bon, ça bien, il y a bon, ça va bien. Bon, moi, content que je suis là, moi, que ça va. Mais le bien, elle est qui soutient, elle est vraiment à Bingi, à Kate, à Yokana Kate, donc, bana bima, à part un téléphone, nan, à Yasunanda, côté que tout solo là. Aya, nan, bana bana, à Zongate. Ce qu'on a zoulé, mais on a bêti courant, bien, il y a bon, il y a bon, au Kenda. Quoique, non, il y a un gobo, il y a un tabalé, qui nous balé, qui nous basse tout, c'est pas balé, il y a un maman, ou pitantine. Tosa na besoin ta biba leki na o bazo tungsa a bazana besoin ba mona yo yo oza kote nini est-ce que moye zato ya o tata ba leki no ya na ko ya
Eso na sisi kuru parce que ko lemba ba kuru ango mo ba kuru ya kalima bozo ke bo si sa po kwa so na sisi avant na ko ce qui te non sana weekend na ya ko leka OK papa mes ate et le qui soit bi 3 jours bo bana ba karami ba so na tantine abengi azui phone abengi le ki na ye le ki aso ipina bana te main libre to lobaka ba so ipina bana pe très bien ngeza la ba so ina bana très bien ba le ki na ye na ko ya na ko bo zela nga samedi na ko ya na ko ya bo na bo bala pe ba sepeli abi kuta tune ba le ki ne ke na ila binoni mo bala ka ila so chocolat so biscuit bona bwesili akati fon tan akati fon yena ba ngolo ba lo alo ze de ya foni le ki na ya akati fon atiki na ye ti e ye koma ke amoni le ki na bengi ye tan le ki na benga bi ya na ngoya kuna samedi ya bi problème zate a espe mo bana bi ah nani alo bi le lo ya samedi ce qui pa ye malam ce pa ye te malam pour maintenant bon d'ailleurs qui sous shoté que ben enzimete que les kiné akoya parce que à cause ça cabine ça bine ça bon abe c'est censé te lui place avant de c'est censé obenga tous ceux qui sont censés malam mais les restes sont un problème naïm ou kabine dans sa mine problème exact tant pour mobile n'est pas hier bien les kiné mon a coupé le bien hier samedi bon abo y a la mobile n'a bien alors que papa mes assos carrière abo vani yoni aux anabos sera ma camouille au monde abo au banin ma camba kala bon abo moi ça bien on le babon pour ma camédé les kiné ont déjà ici da kena bi madana mesa pe na vina na bana na ngamuna katanda kutusa tusa nzo onete ke papa mabandi kunanga papa ana abana ko bi mana mwana wana tazi bena mwana na bandi kunanga mwana na nzuka azala ki na retard mwana na komi na retard ya tonton wana ya mobali ya Dorcas iloko sku elekeli Dorcas ya ngwana alobi ba ayebite asala nini bandi kunanga olandi loba lisolo oyo ta ko mater na yo na kati nde kwa so dokata nga zo tali belo na koko sala abina minitu ana tan ule ki na ye aye na ndako ba fani bazuli ya na mesa nda kaba ule ya fami na mesa bande kwa nga bo ebi be kute kwa siko ebi mit eze ya san fil wana oba ochaka na lito ika uchi lito ika wa ya san fil le ki na ye azala ki nango moko azala ki nango na lito yi boye moko zali nango likolo ya mesa bazolia yana bonga lambi bazolia eta ke fami bazolia mobana za yakina nu ayete bazolia eta ke fami tan bazolia boye foni siko komo lela foni zo soni foni aleke ya Dorcas ezo soni fono me deranja ki ming abisi le kine me foni zo lela nana nga zo benga se ko ya ba telefone te leke Dorcas abisi yana bi ah muninga na alo baka alo baka mingi sida na sike na zai pa yaya na opase juno na zonga na pokwa soko ko yaya nda ku lobi yaya nganga ya opase tan e pa na nga mena sike no samedi alo na tengo juno lelo e pa yaya na ngai don na opase tan na balek na nda ku moye exact mazo benga benga kaka yana bine za wa pinga pa na ya kuno tele ksa air yana banga bi ah bongo nde esil fone bengi lisusu donc ça bi la star fone onde ngezo benzo insister ya ko sakana te zone que tant au fond nous obenga eza camaradité eza mobali ya Dorcas na mtazo benga mwana wana pamba tebe ke mwana wana azwa na ndar do tu na position na ye ozakaka bio ozate dans ça bisa ba posa mwana na rolongwa er nini nga kalate na zo zelanga do ba pele zo lela ya bisa passe na ma le cœur des hommes oza méchant tanta yo soko la dali soza méchant na minute ana tama ifona ba hotu msamingi Dorcas epsi le kine yamba e kaye bi se e kake ozala ba mama na ba yabo zo sur la famille abi kana ke oswane na chambre tanga ke na chambre ba ndeko nanga abosa ni écouteur moni écouteur wa sans fil wana moko za ona na litoi moko abosa likola mesa do tanga do solo la na mobala ya na e écouteur moko abosa na likola mesa pa bazolia écouteur moko ezala ki awa na litoi ko mwana na yeba ki teke abosa ni écouteur moko na likola mes parce que les écouteurs a sans fil bona na lisolo eza passe na mawa na minute lo bande ko na ngai tong ba ke ko solo la bazo solo la yana bangwe esp tant a tali place ile ki na maloko li amoni écouteur moko a sans fil et tikali likola mesa yala bangwe esp sali e kazu écouteur wala bande ko na nga atsa na kata litoi nae tanga chona kata litoi na ele kina zo bateke yena ya na e bakaboli écouteur donc yena nga zana kene na écouteur mako
Il y a un écouteur, moi a un écouteur, il y a habité. Tant que solo là, donc quand c'est un la star, ma solo c'est un solo là, na mobile nangai, nan zimete kwa na mobile nangai. Bazo solo là, ba ou melek na téléphone, nganyo sot na zo yok, ide zapete ke, yango abina on nganyo na record dans on dengeni parce que c'est écouteur, za fon tek na ta fon na record dans on dengeni zaneti, evidence nanga. Abila sa nan zo kanyon, sonne mbana nga bazo solo, olunga er nini. Ya bina nina longwa, mbala bite ko longwa te, yo zela nga ton nga lako ya, nan rosa l'assemblée sa kena lembi, comme si yo suko ko insiste, non ke no tika nga kaya komi deja po kwa tout sa. Mwa sonne sa zo yo ka, abila sa pen zala ki, nan zo kora suko liya te, abiba nita kseme fufu na liboko, nan rabi fufu ka uki. Nga kane ekouter, mwako lek nepe ne ekouter, mwako na shema zo bateke ya zo kama kamu. Ayo makamu sa ba solo la nyon son. Les gens le bien, mais ils comprennent notre na zela qui yo. Il faut que l'hôpital. Yo ebi kanga na zana reta. Donc na zana besoin na keep zemi ote, na zana besoin zemi longwa. Suko lingi teke na lo bango ne na zana ndako epa yaya. Ko linga te, il faut ça la programme. Mobala ebi sebi pomme mais c'est là ngatona ko yeta na ko noti ka onde to ko ça la programme. Et ça passe na mawa. Donc ça bi mabi na zo yo kanyo so fufe ka okela mabona so ko liate. Nande ba solo la ki ba seli ba programme union surtout wana ba seli ba programme. To ba osa ba programme ba ndeko nanga njoye ke mwana wana ndenga za wana. Manga za ki na epa ya na bangwa za la ki azayina na mukanda na mte. Siko mwana natanga kome na reta ne doka sa explike ne li sole zali. Abana ki ko banga atilize kombo na ye. Ake non na hôpital. Po ba letre ne mousousou ne ba letre mou ba irjan ya hôpital. Eko ya kati lelo nanda kwa dorkas. Dans mon question sous lettre et que okoye hôpital na ndaku et que ça la buzoba et oyebana na minute ane ba rosola ba bon sake ba yo kala ki na muto dona camarade ali ka dorka sana ki a ki hôpital c'est la neti combo ya fi wana dans ce combo ya camarade ali ka dorkas dans ce non hôpital pour ba lomula ye zemi do retour a zanango ya ngonde ko na biso dorka sa lobi ayebite asala nini na lisolo oyo. Ayebite asala ni bandeko na mtu na nini lisolo bandeko na ngai kozko ko oto benga na anglais kozala lesité koza egoiste ndu na nga koma lo bata momoko tonde na so doka so kota so ta ide aloba ide na koko sala dona mnito to zoloba le ka dokas azana retard retard bandeko na nga bandeko na nga baso ki nou kounongo lango. Mobala ebite, ke mwa sina yi makamounyo sa tozo leka, leki pa doko sa ebite ke yana ba mwa yoka ye, paska tika ke koute mwa li kula mesa, mwa kwa mima ki angounyo sa bako yoka, leki na yiba ndeko nanga a ebite. Yoko doko sa bi asala nini. Afani sa mobali na sola na ye, bi atika ba kende kounongo la zema ngo, si mwa yip sa leki ne ke, ozaki na zemi zema boye bien asala nini que soit Dorcas ezala bande kunanga bokoma yana bibo sabone massivement bande kunanga biso tokolo bala kata mabia Star TV ba papa bosala makamo botika moni soko zu mwa sina mwana zo mwana no kola mwana na yo parce que makambo yo ekoma ko akoloka ne batwa bake esosa malamu alia kanzinga nzinga ne esosa malana alia kanzinga nzinga nae. Yo mwete ke sosu owa liye ka nzinga nzinga ni yon batu ma moun sa ke pas. Dan le sens ni ke moutu obo zene sika moko. So ka selo li kambu. Blese interior o zala wana kata moutu manu wana. E longwa kam e longa la pas. E longa la pas. Ke moutu moko ya libanda sali o mabe. Oui, pas e ko zala. Me, e ko zala te ke ndenga moutu aza pembe nino a sali o mabe. Bande kona ngayi. So ko zwi mwasi na mwana na leki. Zwe lo kola mwana na yo. On te jamais vi. Siko toke ozwa mwana na mwasi, otezi mozo bimana ye, akomi na reta, kubo osa la pokambo ki no olongo lango, amplis na komba mutu mususu. Koso ki likambo ezwi mwana wana papa, ozo mwana degra likambo te, ateke motema mabe angwa, ateke motema, na yepite se motema ki niya, mabe motema nini, makamoto zo mwana na pote ma reta, pote zo leka. Ba papa botika, so ozwi mwasi na mwana, mwana na zayo. Siko ozwi mwasi na leki na ye, leki wana koma ya yo. Boti kake ozana mwasi na mwana. Ozo bina mwana na sima. Eza malamu mingi te. Eza dini te. Eza malamu mingi te. Nasina olobe loko plas wana.
yo tu zana leka moi si. Ozana moi so zana leka na katanda. Pourquoi mi soukana leka moi si? Ce qu'on gosse la kilisumu na yo papa. Sala lisumu no libanda na katanda kote. Ton mama koyoka. Akolimbi sa yo. Pasa koza anangweza makaste ke paso sali na kata libota na ye. Papa, vous comprenez ma situation, vous comprenez ma problème, vous comprenez ma nini. Vous comprenez ma situation, mon soussou. Ma comme ça, vous comprenez, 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 ba tata ou ba respecter en Dieu ton binote botika makambuana botika toza na tamoko a mabe botika makambuana miskwa rotala bana basi na bino miskwa rotala ba leka basi na bino par ci par là basi bele bazali bana na sina lo beloko so ngo sa lisumu sa lisumu li bana sa lisumu teka na kata famille e bebe sa ka famille pe famille ka bona pona libela suko tala. Donc, quand ça dit que les gens sont en retard, ils sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. De quoi ça la nini? A benga les gens sont en train de se faire. A benga les gens sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ils sont abonnés massivement à la chaîne Mabia Star TV. Ils sont en train de se faire. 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 Partagez l'image. Tantôt, ils sont en train de se faire. Ba tonto ba mena ba sa ba na bangona ba basi ba lek na ba ba tika caractère wo zami mala mingi te. Merci beaucoup bande konanga nzamba lwa sa mbo lamu aibi kazana li solo bande konanga ko zitete o contacter toujours na Facebook na ya Mabia Star Television o komelinga na za wana pona ko ya mama solo na bino o pa moni pika ko ko soutenir Mabia Star TV ata na téléphone ya pamba tota ba limero na so ba bengi la rabiso bande konanga nzamba lwa ko santo ko solo bolamu biso to sala musala mokana na zolo ba yo contribuer na téléphone yo contribuer na caméra yo contribuer na micro nyo sa toza ke musala biso kende liboso. Merci beaucoup bande konanga nazo zela feedback na bino boko mawana e ko sala biso malam mingi ndeko Dorcas zela ba commentaire o mona o bande ko kuma yo zano na maîtrise comme malikamo mba mba monté ce qui était eko sala pe malam mingi vraiment te zama na maîtrise zana mana kimi ezala kati na yo nyo sato eko leka malam na ebi keza facilité mais nyo sato eko leka malam na pesi merci mingi na yo na confiance au pesa kingi au pesa ngali solo a partir allemand merci beaucoup na ebi ke na allemand na zana ba famille kuna ce qui na e congé kuna na ko zanga te ko zali pa na yo pamba te to sel déjà ki famille quoi. Nakata ba réseaux sociaux. Merci beaucoup bande ko nanga nzamba lola sa mbo lamu to mone ni mbala sima. Merci beaucoup la ba mure nanga. Merci beaucoup la ba mure nanga. Nasi na le beloko. Bye bye. Mhm.